Bana ya Dallas, bana ya Etats-Unis mobimba, DHL eye na système ya buka lelo, lamba lelo. Bokota bokota, l'heure est grave. DHL garantie assurée na ba prix moko nanu ezala te. Tinda colis na yo na Kinshasa to na Afrique mobimba. Livraison à domicile dans 3 jours sans basenga bongo ya livraison. Ba poste kutu ekosa ekoma kimpiato. DHL omeki okangami. DHL sala mombongo na yo à 200%. DHL otindi mardi, otindi mercredi, otindi jeudi, otindi lisusu mokolo ekoya. DHL tour oyo enyati bango nyonso tout. Pour tout contact, benga mwana mboka Yale Financial Service situé sur l'adresse 2821 Brown Trail, Bedford, Texas. Pour tout contact, appelez au numéro 972 890 87 81. Service d'accueil assuré. Solution emonani, tozotravaille sikoyo na DHL, donc ezali garantie. Toza awa lundi jusqu'à vendredi. Vous avez votre colis, vous passez ici. Toza na bacarton, nakoki kolakisa bino juste l'idée sur les cartons que nous avons. 3 jours, 4 jours ekomi na Kinshasa. Ekokota jusqu'à 10 pounds. Otondisi yango, prix eza na se, garantie 3 à 5 jours ekomi nango sans problème. We're super excited to bring it to the Congolese community. We have four different sizes of boxes. It's reliable, fast service there within 3 days, and we have a really good competitive price. Chez Yale Financial Services, solution emonani. Igela kwafe ikote. Papa na Kerwan éternel Kenaya. Kanda taba ikote sensi. Nganda Taba. Fenefene. Nganda Taba. Chez Hugues la Coiffe Ikote. Papa na Kerwan éternel Kenaya. Intaba ikote. Au 174, avenue Aristide Briand, 93 320, les pavillons sous bois. Intaba ikote. À la petite porte à gauche, association Hugues Ikote. Intaba ikote. 01 41 55 00 00. Ntaba Ikote. Takas. Descartes Construction et yeah. Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiment, immeubles, vente de terrain, travaux publics avec les ingénieurs architectes qualifiés au prix incroyable. L'Escarte Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public, installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact, +447 93 92 82 813 et appelez-nous pour Kinshasa, +243 89 91 56 86 2. Descartes Construction, atoza na mbongo moke, opération Tonga na RDC. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping eye. Bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles na kotinda bacolis na bino na Kinshasa, bomitungisa mpenza te. Plus bakoya kozwa colis ntina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi, +1 508 371 60 43 USA na Canada. Mpo na Kinshasa, benga na +243 89 551 30 38. Meshulu Atlantic Shipping ya boye bazwi wapi? Materazzi, est-ce que bongaki kolonga? Ah, nga mona santa ida fana longwa, nasala chemin mosusu. Et puis nakoma na banzembo ebele, nakoma mpe na genre musique nga ndo bule mpe nabeta, mais nde nazalaki chez biso bo nakobando impose te makambo mosusu mpe. Nabulaki ta mwa studio na nga après na se créer mpo nasala makambo mosusu. Bonjour mesdames et messieurs, merci de rester branchés sur Congo Promo Télévision dans cette émission Excellence présentée par Scotty Kabalou, la justice de la presse. Nous sommes venus rencontrer un artiste, Materazzi, que vous connaissez très bien, lui qui a évolué à côté de l'artiste Fabregas. Maintenant, il fait sa carrière solo, donc nous sommes dans son QG ici à Bandal. Avec lui, nous allons passer des très très bons moments. Je pense que bomoni image ya liboso wana, Materazzi, toyebi plus na baqualité dans les chansons, bachanson nde ayembaka en tant que chanteur, mais tokomo découvrir baqualité en tant que danseur aussi. Oh, peut-être na Villa Nova ou bien na light music baexploité yango nanu te, mais on est encore chez lui, nous allons passer de très bons moments. Restez branchés sur Congo Promo Télévision et là là là, je vous demande de vous abonner massivement sur cette chaîne. Avant de tout commencer, je dis merci à l'ingénieur Afungindou, le coach, le boss ya Congo Promo Télévision depuis Dallas avec toute la famille. Et sans oublier mon vieux Jean-Luc Moukoko. Jean-Luc Moukoko, donc mon partenaire officiel, et Dadi Casimiro, donc on va donc il y a base. Mais aussi je vois Madame Belinda Hissène Habré, Belinda Hissène Habré, donc depuis Goma, donc à la RVA, donc Madame Belinda Hissène Habré, donc toujours ensemble. Mon pote Rodrigue Nzolo depuis Canada, tour du monde. Mais à la réalisation de cette émission, je suis avec le cordon siège piano, c'est lui qui réalise cette émission. Et donc restez branchés. Directement, je dis bonjour à mon invité, Materazzi, bonjour. Bonjour mon frère. Bonne santé. Ouais, ça va très bien. J'ai annoncé quelque chose dans le début de l'émission. Tout qu'on a plus qualité dans plutôt chanson en tant que chanteur, parce que je pense que tu fais partie à bato batravailler avec Amour Amour. Oui. Et voilà comme nous. Oui. Biso maestro era longwe maison mère, asala Amour Amour na ba Vibrator, ba Thierry Migler. Ah oui. Après asala sikoyo groupe, biso totravaillaka na Anapipo, je pense, Cursus après. Tu chantes plus mais moins de danse, mais ah, tomoni qualité. Non, bina mpe naki mpe na kore, mais nanda telema nde na suka. Na suka. Ok, mais tu fais déjà ta carrière solo, tu es au Talayo, et le nom de l'orchestre d'abord, c'est quoi? Parce que c'est la toute première fois qu'on a émission na biso. S'il faut vraiment présenter l'orchestre et l'administration Mamutundi Otambola, c'est bon ou bien comment? Ouais, nayebi que eza difficile, mais tant qu'un homme na se battre, orchestre comme nango eza Mater Musique. Tozo évoluer tout doucement. Merci na bato to bayambi deux opus nanga oyo namisaki, parce que nasalaki cinq titres, mais nasalaki deux clips. Nde bato bayambi banzembo wana, epesi nga su courage ya kobose. Elobi nanga su ke na comprendre que Congolais eza na besoin nanga mpe, et puis partout baa mpe na besoin nanga, faut nasala mosala bien. Ouais, osala mosala bien, mais dans tout ça, parce que jadis soki pas Fabregas, makambo nde oleka, maintenant là yo moko oza na baresponsabilité mo ebele ebele. Quelles sont les difficultés oyo ozo rencontrer nano pour un premier temps? Non, nayebi ke na début ezalaka mpasi, na début ezalaka mpasi. Bato nga naza na bango, nameka kosolola na bango, tose comprendre. Nayebi ke mambutu eyaka na mosala. Ngai nayebisaka bango kaka mambutu eyaka na mosala, efe tondosala mosala, omonake malembe malembe tokozwa mambo oyo ezomotive biso tosala su mosala. Mais derrière maman osala wana, il y a un producteur ou bien tu te bats seul? Naza jusque là naza nanga moko, mais naza na bamanager, naza na babureau nanga moko. Ok, je pense que vous comprenez ce que nous sommes en train de dire. Mamu tosolola na kati ya plateau oyo, tozonga nano na ndenge pene ya nkunga, na ndenge ya mbiaka. Bacongolais tu bolanda nga, bocomprendre. Materazzi, est ce que bongaki kolongwa? Ah, nga mona santa ida fana longwa, nasala chemin mosusu. Et puis nakoma na banzembo ebele, nakoma mpe na genre musique nga ndo bule mpe nabeta, mais nde nazalaki chez biso bo nakobando impose te makambo mosusu mpe. Nabulaki ta mwa studio na nga après na se créer mpo nasala makambo mosusu. Mais qu'en est-il la relation dans lelo avec ton ex-patron qui est Fabrice? Ex, aza patron ti lelo. Mais yo patron nayebi te soki patron de patron na ngai. Ah, patron ti. Opération pepele. Wana père. Il faut sur lopango. Hein? Lopango il faut. Te nga azwi nano te. Azwi nano te mpona oki bila fila azwi dada mpe bazwi balongwa longwa me bazwi me yo no ozwi te. Te nga azwi te. Seke ya magui na kati entre bino mbale. Non, nga nayebi mamwana te, nga nasala musique na nga. Nasala musique na nga, bato bapesanga chance, nga nasala mpe mosala na ngai. Là, vous comprenez, nous sommes avec Materazzi. Ye olinga terrain, on a mingi te, donc Fabregas reste son patron jusqu'aujourd'hui et puis père na ye. Mais ça te fait quoi quand on reconnaît les autres, parce que ezaki famille moko? Tout le monde, on a la télévision, facilement on reconnaît bien affilé, hein. Comme on est à moi beaucoup cité par les gens de la musique, na Fabregas, mais beaucoup moins bino les autres. Et quand je vois toi, je vois Thierry Migler et tant d'autres, Bouchou, moi, peine cité te na monoko na ye. Et ça fait quoi? Deux points, deux mesures. Wana eza question fo tuna maestro. Nga na olobaka aza papa na nga, so ye mpe azotanga mpe kombo na nga te, ngai dérange nga te, mais sauf que aza père na ngai. Mais dans cette chanson aussi, on a vu immortaliser l'artiste Fally Ipupa, nzembo na ye moko ya kala boye, je crois Sopeka. Vous tirez des relations directes avec lui, ou bien faire la façon de rendre hommage, ou bien? Ngai Nalobi boye, oza mwana Ntangu, mwana Njili, oyebi yango bien ke JB Service eza agence ya mwana Njili, mwana Ntangu, mais ozosazade otindaka bacolis na baagence moko boye, banotinaka colis moko na 2004 ti lelo na 2019 colis yango eya te. Oyebi ke esalanga mpasi. Agence ezaka moko awa na tia mwana Njili na Sainte Thérèse, JB Service. Nga moko na confirme yango mpo otindi 10 colis, 10 yango nyonso ekomi, et puis naza kopena likokoma te mbala moko. Papa, nini eza kolelisa yo? Donc esengo eleki makasi te. JB Service eza kaka wana Kisasa te. Mais eza susu wapi? Kuzanga kuyiba eza liwa ya mobimba. JB Service, soki okende na Brazzaville, eza na kati ya Braza. Mpo na bato bakamata biloko na bango na Brazzaville, précisément eza à côté ya aéroport ya Mayamaya, terrain moko eza wana ya football. Odini te, mama, odini te, aye nzela moko na biloko, mama di. Oui, naye nzela mona biloko, tokóma elobi toza awa mpo na bino, tozosala mosala mpo na bino. Aza mundeli te, mutu mwindu, azali Congolais lokola yo na ngai. Azali mutu mwindu mais makila mondele. José Bayila, yango omoni JB Service, mikolo oyo bato bazolobaka na ye kaka papa Fwazele Fwazele Mumila. Hugues la coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogard. Vous allez voir. Okomisinga te Hugues la coiffe Ikote. Hugues la coiffe Ikote, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous-bois. Hugues la coiffe Ikote. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Hugues la coiffe Ikote. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous-bois sur la Nationale 3. Un seul numéro, 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère Hugues la coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha chikicha cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Mouah. Nasali yango parce que nazwaki morceau ndambo ya grand frère na biso Fally Ipupa le King, natiaki yango na nzembo na nga. Nasengaki ete normalement ti nasali bongo fana dédicace mpe aza grand frère, baza bamodèle mpe ti biso lio tosala musique, tosala yango mpona babango, ba grand frère Ferre Gola, bamaestro Fabro, ba Héritier Watanabe, Boss Live, baza bato biso tokopie kopie trop. Ti nasali yango bongo parce que nazwaki mwa morceau ya nzembo na ye, natia yango mpe na nzembo na ngai, yango na dédicace. Mais je pense que cette émission eza suivi même na ba place mosusu yo kondima te batalaka émission. S'il faut dire, ntango oyaki ba Fabregas, eloni eteka yo pour comprendre que bato basentir mpena que Materazzi existe dans la musique congolaise? Non, patron nanga atekanga bien, apesanga chance ya bavocal, après apesanga mpe titre amour passionné. Oyo mo osanta mpenaki etekanga, donc ntango bato baoyoka yango, bango babi a identité. Naza na nzembo. Oui, oza mpe nzembo, toyebi nzembo ozwaki le premier là oyo. Premier vocal, Volcan. Là, vous allez écouter le tout premier, dans le tout premier vocal, mais vocal open, il a une identité à Materazzi, donc je pense que vous ne serez pas déçus. Nalelilelile avanaka tya motema, natangisi mpinzoli avana kende mboka bawa, nazokufa na liwa ya mai te, nazozika e na moto ya volcan te. Simeon Musinono, komiboma ebanangi eza solution ya bien po kovivre ngama we nga na pasi ozosiama no yaya, nga na malei ozosiama no Gomez, yango nabenga Fabro papa na ngai. Komiboma epanangi eza solution ya bien po kovivre ngama we eza lisusu na ntina te. Moto nalingaki ake na ye jerimanga bizala mango ozongelanga kata ntima, kata ntima, nakomi na bapensées ebele ezosenga se fololo na litanga ya mai ya miso ya molongani nanga. Nzambe yo moko omona papa, nalelileli Simeon Musinondo na ngai, okinga ta mawa te. Premier vocal yaki oyo. Ouais. Je pense que l'album oyo, oh, Curtis, hein? Je pense. Oh, je pense. Double album. Double album. Je pense que album Nzembo Volcan ezalaki pamba meilleure chanson oyo nga alingai na kati ya, nalinga mingi na kati ya album oyo. Donc je pense que ça bena vraiment plaisir na mon vieux Jean-Luc Mukoko. Donc mon vieux Jean-Luc Mukoko et Dadi Casimiro. Mais Materazzi, tobeta en réalité musique lelo, parce que c'est pas facile, hein, beaucoup ba studio produire ba clip de très bonne qualité et puis tu te dis quoi, lancer single à single ou bien tu prépares un album ozo lancer peut-être mosusu officiellement, bato baza na besoin ba soutenir ba producteur, bakoya na bango mpe lisolo ekoleka normal obi comment? Non, namisaki 5 chansons, ezalaki EP Match Facile. Ba 3 audio nyonso eza na internet, eza na baplateforme tout. Mais ce que oui, namisa siko clip moko moko par semestre. Nasali ya deux clips, clip ya Confirmation d'amour na RK Match Facile. Confirmation d'amour oyo nayembela Junior Baometre. Après wana lalala, naomisa clip ya nani, clip ya Écoute moi Marito, naomisa yango lala molo molo, tokende yango ka bongo ti ba 11e mois de bazwa générique moko ya mabe. Tout le monde oza s'impliquer na danse. Naza complet. Voilà. Naza complet. Et puis hier tu étais géré, maintenant tu gères. Toyebi makambo wana ndenge ezalaka, toyebi makambo wana ezalaka. Garantie nini opesa na bamusicien na? Parce que jusque là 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 là, non, tomoni te ke osali nzembo moko toki solo vocal moko ebimi na baartiste oyo. Tu les garantis quoi? Tokende na nini, tokende zela, tokende libala, tokende na libala. Nasalela ye moninga na monzembo. Mama lakisaki nga nyonso, kasi abosanaki kolakisanga kolinga yo, yango nazalaki osouffrir. Yango nazalaki kolela lela merveille. Yango mokolo nga namonaki yo fader, kolela na nga nyonso esilaki fader. Mobali ya libala papa. Journée nazela lelo ekoki. Rêve na nga lelo ese réalisé, je suis marié, Fader Mavuya abali merveille kunga mwasi ya libala mama. Ah. Lelo tofutinga, oui c'est bon. Terasi po akoma materaza lelo. Non, nga nabotami na mboka mo nakuti bapapa bayembaka, ba grand frère, bamaster, baleki bayembaka, eya neti pépinière ya ndule quoi. Le nabotami mpe tema naza mouri ya ndule, nakoti mpe kaka na potopoto yango namemami. Donc, mais quand tu étais dans la musique plutôt, nayebi te ville à ouais, compliqué nga moi trop orchestre changer ba combo. Lelo tu es Materazzi, image Materazzi esali yo mingi mingi kuna. Mais solo baka lelo naza Materazzi pour une chose, pour autant se repérer un message dans Fabregas ou parce qu'ils suivent vraiment cette chaîne qui est beaucoup Congo pour moi. Un message édifiant de quelque chose comme ça loba to ko moi pe na émission et ça la peka. Non, ngai na lobaka ke maestro, merci pour tout. Nzamba pambola abakiselo oyo ozanga parce que grâce na ye yango nakoma Materazzi. À partir wana nalobaka ke Nzamba pambola ye abakisa ebele na grâce wana yake bato boyoka ye komona Materazzi, ba chance wana Nzamba pambola ye. Mais oyebi ke séparation ezalaka toujours blessant. Si. Donc moi si mon boye bosali libala boboti mpe bana, mais quand tu t'es décidé comme ça de faire ça, mo bakanda mpe ntango mosusu ekozala na image na yo. Est ce que okenda mpe komona ye officiellement? Non, tu t'es excusé bien na répétition, bien na palais, bien na téléphone que non, malgré séparation ezalaka toujours blessant, mais osenga excuse moko officielle. Est ce que ça déjà démarche wana? Te, nasala démarche wana te, mais tobengana mpe na bandeko ebele ya orchestre, na explika bango kaka bino boza bandeko nanga, parce que nalongwa moto asalanga mabe te, nga mpe nasala moto mabe te, nalongwa na nga kaka, eza destin, tokabwana na conscience professionnelle, mais toza bandeko, c'est ça. Ok, là je pense que vous êtes en train de comprendre ce que nous disons. Voilà, je m'adresse beaucoup à ces gens qui nous suivent à côté de Benin, Gabon, mais aussi aux l'île de Mayotte. Donc les gens de Mayotte, de Comores qui suivent cette émission. Vraiment, donc restez branchés. Je profite aussi de dire plutôt de big salutations à mon pote, lui c'est Patrick Losso depuis les États-Unis, donc un abonné de cette émission, Jenny Mangaya, Maman Paradis. Je suis avec Materazzi sur ce plateau, donc au Sengagi Materazzi, je suis avec Materazzi. Maintenant, s'il faut récapituler tout, parce que tout, tout, oui, mané, mingi, mingi, on est en train de faire la promotion de ce que tu fais. Oui, voilà, tout, tout ça, on est plus promotion, écouter plus de chansons, tout faire découvrir encore de plus, bah, œuvre aux OP, ça, ça, biso. On a invité, on proposer biso prochainement, tout, Masoun Zemouni. Confirmation d'amour. Confirmation. Jeune d'aujourd'hui, responsable de demain, Junior Baometo, moi c'est Materazzi. Nga Junior emati te ekiti te yanga attention mawa ye ekamwisi bamedese lelo eke mopanzi ata batie tension maître ezoyebana te nadi tobenga basali ya Nzambe bayawa pwisika mayele ya moto esuki ya Nzambe bandi ya Nzambe bayawa ya moto esuki ya Nzambe bandi. Nakozu kasi yeba un jour Nzambe akosambisa yo. Totumbola te poto yo wekaukakala na bapal damu na yo nadi ediye mamo Rashidi Asumani Sima Lumeka. Liwa nanga bometo ekomi pene nadina tyela motema lelo aboyinga akomisanga de gestre mai ya kosakanela se mécanicien lembani yaya voiture mwana docteur akufi na malaria nga esper na love nakufi na basusi kokamwa ye kolenga ye elikya na ngai ya asuka epai na yo sika moto ya kufaka moto azangaka te musique Plamedi Likopa Kimbe Dikuyu Shiko na mbonda bamvati te Gomez Mais c'est le génie chef Janvier Sente Enoch Bat Deya Yeah. Walungo ma biso ba vieux Gedi. Oyo biso ba vieux Gedi. Talanga. Oui. Ouais. Mais structure ofandi yango déjà, ça fait combien de temps déjà? Ah, orchestre ça fait combien de temps? 3 mois. 3 mois seulement. Donc là ba banzembo toyoka bamba obeta ngo. Bon, on va Ouais, félicitations. Hein. Merci beaucoup. Ok. Je pense que ça lit bien dans tout bon na biso. Ben tout comment chuter na biso parce que tout ce qu'on peut répéter déjà on te souhaite de bonnes chances dans ce que tu fais. Est-ce que bah programme ezali ya ba concert ou bien toujours répétition nano pour essayer un peu de voir la cohésion ben? Ah, toujours répéter, tout betaka déjà. Toujours répéter chaque lundi, mercredi, vendredi. Et puis taki na programme to betaka chaque dimanche na Hotel Believe. Na Believe na Kitambo. Totala sikoyo programme ya biko nde échanger. To annoncer place to komo beta chaque dimanche. Chaque dimanche. Mais à part production so eza libanda te ou to place mosusu te. Tokóma na place mo fixe tobetaka wana chaque dimanche. Mais tous ces gens qui te suivent, oyo pe bana besoin bata mbongo bana mbongo balinga pe soutenir partout dans le monde entier, s'il faut donner une adresse, un numéro ya yo moko, peut-être ya secrétaire, pour ezala bien en cas de besoin bakobenga yo moko bazwa. Non, bato tu baza na besoin kosoutenir biso, numéro ya bureau na biso eza +243 90 38 93 756. +243 90 38 93 756. Ok, là je pense que l'adresse, plutôt le numéro de l'artiste est là. S'il y a des dédicaces, on dédicacer bato wana bango et puis dédicace napesi kaka bato to balingaka la bonne musique na bamusicien oyo balingaka bamusicien oyo basungaka bato basala mosala bien lokola babiso. Apesi bango bamerci na ba bonjour na bango. Ok, là je pense qu'on est déjà presque à la fin parce qu'on a fait notre travail. J'ai dit merci à Madame Belinda Hissène Ibré, donc de la RVA depuis Goma, sans oublier mon billet Jean-Luc Moukoko et Dadi Casimiro. Jean-Luc Moukoko et Dadi Casimiro, donc un là, donc de mes vieux là. On est toujours ensemble. Rodrigue Nzolo, donc un Canadien de plus au Canada, donc un Congolais de moins au Congo. Lui c'est Rodrigue Nzolo, tour de monde depuis Canada. Nayebi te tokabwana eloko moko boye, je vais laisser bosepela nde bolingi. Donc je suis avec Materazzi. On l'a réussi Materazzi, donc il a donné son numéro. C'est un jeune. Oh, faut vraiment soutenir, il faut soutenir vraiment avec Materazzi Musique, avec tout son orchestre. À la réalisation de cette émission, j'étais avec les cordons Siège Piana. C'est lui qui a réalisé cette émission. J'ai dit merci au boss. Au boss de Congo Promo, le boss Raf Ngindou. Congo Promo toujours dans top, top, top frappé. Je pense qu'il y a une vidéo là au boss Epianango, ce qu'on a fait avec Congo Promo. Donc je vous laisse Materazzi musique avec ton orchestre, donc ACP Sabino, Ndemboro Mimama. Donc quant à moi, retrouvez-moi très prochainement sur Congo Promo Télévision. Raf Ngindu, félicitations pour la promotion, ça la pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. A connaît pas demandé, il n'y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raf Ngindu. Na ndenge mabe te, Congo Promo, Raf Ngindu Boga, en tout cas félicitations, merci sito eumela. Raph Ngindu, le présentateur, la force qui attire Congo Promo. Congo Bokotosa, la force militaire, la Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Rap Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus, Watanabe boss là. Bongo te wili ye, bongo te toka ye, majoli na leli ye. Ah, wili ah, etoka, nasengi pardon, kosala bongo te. Bana Congo, bandeko na ngai tout. Je vous demande de vous abonner, bosomba décodeur wana mbangu mpona kotala ba biloko tout ya mboka mpo bozala informé à l'heure. Sepela TV na bandeli bo Sepela TV, décodeur ya Sepela TV, ba chaîne tout ya Kinshasa, ba chaîne tout ya Congo, ba chaîne ebele ebele bouquet na yebi kutu te soki nyonso ba clip ntango ozobima bozotala. Donc ba information nyonso ya mboka, ya politique, ya culture, ya sport, ya santé, ya nyonso. Donc voilà, idéologie ezalaka Sepela TV.